kobondela ezali monduki ya montimi ndenge ye moko tata mokonja bula azoloba na biso ete tozala makasi na mabondeli pamba te mabondeli nde ekopesa solution na makambo nyonso ezali kotongisa biso na botongi nkamba na makambo ezoleka na mokili na biso ya le trois congo surtout congo kinshasa mpe partout dans le monde kimia eza te tokozwa kaka kimia obele na kati na mabondeli tolanda Banana ngai, ubele la kombo.
oyo elingi yo esalema me oyo elingi moyini bwaka yango mosika na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu amen amen tokende malamu lingeta mama pasteur solo tolandi ba mama na biso ya Île de France ndenge balobi ete koyemba ezali kobondela mbala mibale toza makasi na mabondeli na ntango oyo pamba te mokili ezali ya koningana papa simoki mbango alobi topesa ye maboko na mabondeli na mosami ndeno toza na popo tolonga etumbu toza nango na se na ntango merci merci bamapa bamama na confiance oyo bokopesaka biso na kolanda reportage sur le kimbangisme botikala malamu nde tomonai na mbala nsima